beaucoup plus pour l'instant, nous voulons parler d'aide alimentaire. Donc, si que Zouami, on a limite de réfléchir ensemble. Tokotia, numéro ya RIB, na biso, ya IBAN, na baya écran. Ce qui a biso aide. Tokotia pe numéro ya téléphone, na rope sango, pour na bandeko oyo, bazana ngote, pour na bandeko oyo, bazana awa na Europe, bazana besoin que na communiquer so omonike obenganga na téléphone obenginga so omonike otia directement na kati ya compte oyo tokopesa numéro tokotia numéro nango na bas écran ndeko ko hésiter. JDM TV News, la chaîne des lumières. C'est votre chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous. Esika tuuti eleki mosika pipa itokokene yawe nazomona te na biso nyonso bandeko balandi ya JDM TV News officiel bisika bizwami bino napesi bino mbote napesi bino shalom nzambe apambola bandeko nyonso balandaka biso na nzela ya JDM TV News. Nous voici aujourd'hui dans un nouvel numéro auprès de vous. On a solo la bisogno, surtout ça la réflexion ensemble. Je salue tout le monde et je salue aussi tous les partenaires de JDM TV News et les sponsors aussi de JDM TV News, ceux qui veulent aussi nous sponsoriser dans nos programmes tels que celles que nous faisons aujourd'hui. Vous êtes les bienvenus ou la bienvenue. Donc, tout salut Binonionso. Bonne année, parce que ton côté déjà décembre, donc bonne année, la bande de Pognonso. Et nous remercions aussi Dieu qui a permis encore que Toko Malisusu na décembre 2021, malgré l'année a été aussi difficile que 2020. Mais Dieu merci parce que nous sommes là, nous sommes en bonne santé, nous sommes en vie. Dieu merci. Donc, Tokutani Lisusu Lelo na numéro ya Sika. Toye kosolo la pe biso nyonso na biso bandeko ya JDM TV na bino balandi ya JDM TV toye to réfléchir ensemble. Lisolo na biso lelo ezo basé na ba fête ya Noël ou bonne année parce que biso ba chrétien to fêta Noël té toye vraiment en gros pour parler sur les fêtes de fin d'année. Donc pour les fêtes de fin d'année JDM TV News akanisaki pe na makanisi na ye amonaki ki akoki kosuka ye moko na makanisi te alingaki akabola to pe apartage na bandeko nyonso baabone to pe baona basabone te tokanisa bandeko na biso bakongole bana na biso bakongole bana na biso baza na Congo baza na lisungi te bao bazokanisa lolenge nini oyo bango bakolia bandeko toyebi ki na Congo na mboka na biso précisément na kati Afrique mboka na biso eza na mikakata ebele donc souffrance eza s'augmenter du jour au jour na mboka na biso congolais et biso bandeko ya JDM TV équipe mobima ya JDM TV News officiel et pensaki na lolenge moko tokoki kosala pe topesa esengo tope sourire na bana na biso na ntina ete bana na biso bayeba na doit moi lipa pour la kolia dans la fête de la fin d'année. Bande ko nalingi to réfléchir ensemble. Penser oyo et la kinga eza révélation té. C'est juste penser oyo et la kinga j'étais en train de faire des courses dans le magasin. Na kuti bande ko na biso awa to benga bango resto du cœur donc eza association pour na bande ko baza na Afrique. Eza association ya ba Croix Rouge oyo ba récoltaka pona kopesa na bandeko baza na kati ya difficulté financière bao baza na ba difficulté ya alimentaire donc bandeko wana
bakendaka kosala barécolte na bamagasin, baza na bapartenaire na bango mpe basungaka bango na misolo. Donc basalaka nyonso wana mpona kosunga baoyo baza en difficulté, donc venir en aide na bandeko baza en difficulté. Et quand j'ai vu cette opération-là, et bandaki déjà, donc pour l'instant, et ça déjà en marche, donc à chaque fois, parce qu'on est dans un magasin, on a récolte, donc bandeko baza na webele, koki kopé sa bango barozwango bakena bango na association na bango, et puis barobanda sikoyo kokabula comme d'habitude ndenge bapesaka bandeko oyo baza en difficulté. Donc on a remarqué même dans l'Europe awa il y a des tozana na cas mosusu pe eza pe na ba moment mosusu ba se retrouver en difficulté, il y a alimentaire aza na biloko ya te. Donc l'association wana e Dakar on pesa yo mwa bidon ya huile ya te 1 litre, bakoki kopesa yo mwa sachet ya bapate oyo tobengaka baspaghetti, bakoki kopesa yo. Donc c'est ça en gros. Donc pour cela JDM TV News epensaki na biso bandeko bakongolais oyo tozala bandeko na biso. Je sais que tozo se préparer, tozo s'apprêter pour na kosunga bandeko na biso baza na Congo, pour na aider bango na Afrique, partout dans le monde, même ceux qui ont leurs frères sœurs na Cameroun, na Libreville, partout, Brazzaville, donc partout dans le monde. Pourquoi pas tout penser na bandeko na biso na kati ya chaîne ya JDM TV News tobaki to banana na bandeko na biso ba congolais. C'est pas une polémique, mais nous avons des frères et sœurs congolais oyo baza a besoin de venir en aide. Donc beaucoup plus pour l'instant, nous voulons parler d'aide alimentaire. Donc si que soit million na limite de réfléchir ensemble. Torotia numéro ya RIB na biso ya IBAN na bas ya écran. Ceux qui ont lié ont apporté biso aide. Torotia pe numéro ya téléphone na repé sango pona bandeko oyo baza na ngote, pona bandeko oyo baza na awa na Europe baza na besoin ya kobenganga facilement. Na repesa bango numéro, na communiquer bango numéro, eza la même chose que le numéro tozotia en bas d'écran. La minute que tozozongisa mwa l'opération eza na mwa souci. Donc na communiquer numéro et numéro wana bokobenganga bao baza awa, so omoni ke obenganga na téléphone obenginga, so omoni ke otia directement na kati ya compte oyo tokopesa numéro, tokotia numéro nango na bas ya écran ye kokohésite te. Tosengi yo montagne te. Toza na basponsor mosusu oyo mpe bakanisi biso ntango topartageaki na bango baide oyo balobaki te biso mpe tokoporte bino aide. Donc bandeko wana baza na souci ya kosunga bana na biso, baza kaka bana ya bafamille na biso te. Bandeko tozosunga wana toyebi bango na bassociation mosusu na nzela ya bassociation mosusu kuna na mboka na biso Afrique na Congo. Donc bandeko wana baza na besoin au moins balia ata lokolo ya soso, ata kolata na ye te, ata osomba na ye sapatu te, osomba na ye lamba sika te, mais au moins alia soso. Bandeko soki ozolandanga olandaka baémission congolais, baémission oyo ezoleka na RDC, omonake même soso ya pamba oyo ekoma cher et puis ekoma riche. Donc ce monde allié soso neti allié eloko moko boye eza extraordinaire na koloba. Donc poulet qui en Afrique, na Congo précisément, je sais pas na mboka mosusu na continent inférieur Afrique, ceux qui poulet ezala pe luxe lokola ekomi na Congo. Donc poulet komi luxe, ceux qui otali ba émission mosusu nde bokoka posa kolela parce que biso en Europe soso ezala nango eloko te. Parfois pe kozala nango mais ozala posa pe ya kolamba yango te, mais bandeko na yo oyo baza na Congo bayokaka posa ya kolamba soso mais aza na makoki te. Eza na bamisusu bazolia yango par occasion, ntango mosusu alia yango na occasion ya fête, ndenge tozokende na bonne année boye bato mosusu bakolia soso na occasion ya fête ya bonne année. Vous imaginez un peu ndeko esika ozali. En tout cas nazobondela yo tozosala récolte mpona kosunga bana na biso ya Congo, bana na biso bacongolais bacongolaise
bameka un peu kolia quelque chose oyo ekoredonne bango sourire mpona bafete ya fin d'année. Soki ozala quelque chose tobandi récolte na biso na 5 €. Mpona biso bato toza na Europe awa oza partout na Belgique, oza partout na Italie, ozolanda biso. Soki ozwi occasion oza partout na États-Unis wana nazomona Pasteur Semou Kassa. Donc aolanda biso na JDM TV News à partir ya États-Unis d'Amérique. Wana nazomona bamama na biso baza na Canada, baolanda biso na nzela ya JDM TV News. Donc soki omoni émission oyo etouche yo ndeko na nga. Nazomona bamama na biso mosusu baza na abonné à JDM TV News dans la Suisse. Donc baza partout, baza un peu partout. Donc esika oyoki olandi émission oyo en tout cas ndeko na nga kokanga motema te. Kokanga motema te nayebi ke oza na bandeko na yo ozobongisela bango déjà lolenge ya kofete bafete ya fin d'année ba Noël to pe bonne année. Donc kanisa pe bana oyo bazangi bandeko na Europe, bazangi bandeko ne to na poto. Donc bazangi bandeko oyo bakoki kokanisa bango bakoki kozela ke bazobongisela bango pour que bafete ya fin d'année. Donc si ezwami yo soki olandi biso na émission oyo en tout cas Bible elobi soki oki mongo wa Nzambe kokanga motema te. Na mokolo ya suka Yesu akotuna bandeko nga nazalaki na prison est-ce que ekotala nga okoloba ke Yesu prison kozalaki ya wapi nga nayebaki te mpona ya kotala yo eza na makambo ya boye kotala baprisonnier eza moko ya kolakisa ke ozoasiste bato ozoyoka mongongo ya Nzambe mpe ozolanda oyo Nzambe akoma mpe Nzambe aloba mpona bato mosusu mpo kosunga mpe kosala bolamu mpo ke Nzambe azwa lokumu ezaka na nzela bayina. Nazanga ya kolia opesaka nga te okotuna te Yesu olekai kote nini mponga napesa yo biloko ya kolia mpo nazangaki ya kote me bandeko no baosouffrir na mikolo elekaki toyokaki bato ya Goma makambo ya volcan oyo esalamelaki bango oasistaki bango na nini. Lelo sikoyo ozwi occasion ya kolanda biso mpona bafete ya fin d'année. Bien aimé bandeko na ngai bakongolais bakongolaise yo moto ozolanda ngai yebaki bandeko na Congo baosouffrir soki na famille na yo baosouffrir baza te me yebaki bao bazalaka na veni na yo bao baza na commune na yo bao baza na Congo na capitale beaucoup souffre et baoluka mwa sourire soki topesi bango mwa soso mwa loso mwa kopo ya loso. Bien aimé ndeko na ngai bien aimé dans le Seigneur ozolanda nga chrétien ou pas chrétien. Émission oyo eza mpona biso nyonso etali ka bakretien te etali mutu nyonso oyo azalaka na susi ya bandeko na ye. Ndeko no akozalaka ya famille te ndeko no aza congolais. Donc biso nyonso toza bandeko ya bakongolais toza bakongolais. Donc soki oyoki ndeko no moko azolela soki oyoki cri ya ndeko na yo moko esika ezwami yo je pense pas ke okanga motema. Soki lelo ba-européens bazosala ba récolte wana mpona kosunga baosunga non seulement les Congolais baosunga non seulement les Européens baosunga bato nyonso en général parce que association wana eponaka nango ekolo te eponaka nango nationalité te basungaka kaka bato oyo baza na souffrance baza na besoin bavenir bango en aide. Donc na bondeli yo nasengi yo nde ndeko ozolanda biso na JDM TV News yo ndeko oza abonné bandeko nyonso mpe balandaka biso ozwi libaku ya kosunga benganga na numero oyo na opesa mpe tindela biso soki oza na facilité ya kotinda na compte otieli biso na compte osali biso message na numero tokopesa yo na WhatsApp otindeli biso message ke ngai par exemple natie 50 € na compte na bino opesaki mpona kosoutenir bana bafete ya fin d'année. Otieli biso mwa 10 €, otindeli biso message na WhatsApp olobi ngai ndeko etel natie 10 € na compte na bino mpona bandeko bafete ya Noël na bonne année. Otieli biso 100 € pourquoi pas. Si otieli biso 100 € pourquoi pas nzambe akopambola yo. En tout cas à la fin ya récolte en tout cas tolingi tosala récolte wana suka ezala le 20 décembre de façon que tosunga bandeko oyo bakokende koofrir bango biloko wana bazwa temps ya kosala basha mpe tokoyela bino résultat ya montant ya mbongo oyo torécolte mpe biloko oyo tosombi en tout cas ekozala noir sur blanc
donc ekozala filmé remise nango ekozala filmé bokomona biso tokozonga na émission mpona kolakisa bino sourire oyo bopesi na bandeko na bino bopesi na bana na bino pour que bayebana kolia mwa lokolo ya soso mwa lipeka ya soso bandeko na oyo motema mpasi komona na baémission ke na bawenze na bamarché na biso ya Congo bakoma koteka soso epartage donc soso ekoma kotekama likolo kote mosusu liboko lipeka kote mosusu donc c'est triste bandeko bakoka su kolia soso na mobimba nango te. Est-ce que vous trouvez ça normal lelo mpo mutu alia bapate bandeko na nga bato bakoma même na bapate oyo biso tozosomba ngo awa 60 centimes ekoma même pas $1 ou €1 na Congo bato bakoma kosomba ngo na mitu. Est-ce que vous trouvez ça normal? Vraiment tobondeli bino toza na posa ya lisungi na bino boyela biso mpe baide na bino ndenge nini boza na besoin ya kosoutenir bana na biso ya Congo pour ke balia lobi pourquoi pas kosunga bana batanga lelo tozomona même na bato ya théâtre bakomi kocréer baécole. Là vraiment moi j'encourage komona bandeko na biso bafongoli baécole mpona kopermettre ke éducation etikala vraiment na kati ya mitu ya bana na biso bakongolais. Soki oyo eza na pensé osala eloko moko boye kana JDM TV News ya kosoka na biso toza na bapartenaire mosusu oyo lelo bazobongisa kofungola ba-ONG ya baorphelin kocrée mwa bacentre de santé na prix ya se mpona kosunga bato bazwa soin. Ndeko na nga pourquoi pas yo mpo kozala na bainitiative totika nano makambo ya kosala ya basaper totika nano makambo ya kolakisa bato basape toboyi te lata na yo mpo eza na mbongo na yo mpo eza na makoki na yo mais tokoma kodevelope ndenge baninga ya bamboka mosusu badevelopaka façon na bango ya koévolue ya koinvestir tokoma koinvestir bandeko na nga toinvestir mpe tosungaka mboka na biso tomonaka bajoueur bazokende na bamboka na bango kokende koede na baorphelina kokende koede mpona nini biso mpe tosala bango te mpona nini te biso bakongole toyetaka totika kaka makambo ya gouvernement totika gouvernement ndenge azosala makambo nango lokola azolinga na ye kosunga bakongole te me biso bato oza na mitema malamu tosunga bakongole oyo bazali baorphelin tosunga bana oyo baza na besoin ya éducation baza na besoin ya kolia ya kolata awa tozoboka yango babilamba mosusu oyo ekozala mpe na moyen bato mosusu base servir tolobaki la fois passé tozosala na barécolte naza na ndeko na nga moko alingaka natanga kombo neti ye apesaka ngai ayelaka nga barécolte ya bilamba maintenant tozwi vraiment makoki te mpo totina yango parce que ezosenga mpe mbongo nyonso ezosenga baaide balisungi pour ke torapatrie bakarton ya babilamba oyo toza nango tokomi na 2 carton ya babilamba ya kolata ya bana ya mikolo ya bapapa donc bachemise toza nango 2 carton mobimba me ezosenga mbongo pour que totina yango na bagence oyo ememaka bakarton ya biloko. Donc tout ça nous avons besoin d'aide. Nous avons besoin de votre soutien. Nous avons besoin de votre sponsor. Vous sponsorisez biso pour que tout soit bandeko balia, lobi bandeko balata, lobi bala basabaki de la classe dans les soumis na bino. Et je crois que Nzambe a osanga te ko pambola bino. Tika émission oyo et ça la quelque chose na mitema na bino. Autant la lolenge bandeko bazo souffrir. Autant la lolenge bato bakoma kosomba soso 4 personnes bakaboli soso moko po ne fiske soupe wana kaka ya soso balia. Pendant que yoza na soso awa congélateur mobile boza nango carton ya soso oyo bato mosusu bazolia 4 personnes na bandako différent. Eza te ke ndako mobile ndako moko balie soso moko non. 4 maisons différentes balie soso moko bakaboli na 4 personnes. Vous imaginez un peu, en tout cas, et ça y est, si vous allez, vous en avez 10 euros, vous en avez 5 euros, vous en avez 20 euros, vous en avez 100 euros, pourquoi pas plus. Oye, bisabiso, bisuni na yo, au sein la montagne par rapport au numéro ya Ivan Toucha, le numéro ya téléphone, oyo nazo pesa bino 06 28
43 14 76. Les numéros topesa momentanément pour la émission oyo mais tozongi la numéro na biso to affiche na bas écran na émission na biso nyonso donc 06 28 43 14 76. Otindeli biso message na WhatsApp oyebisi biso soki oza na moyen ya otia na compte oza na tente parce que nayebi awa temps eza vraiment serré. So moni oza na temps otie na compte so moni oza na tente obengi biso to continuer biso message na WhatsApp mpona kosignaler biso ndenge nini olingi opesa lisungi na yo soki olinga tozwa rendez-vous tokitela yo esika ozali toya korécupérer. En tout cas zamba opambola yo eloko na koyebisa oyo yango wana nga naza na bénédiction te na maboko na nga mpona pesa yo me nayebi ke nzambe na likolo oyo azoyoka nga lelo nzambe wana aopambola yo d'une manière d'une autre parce que tu as pensé aux autres okanisi ka yo moko te mais opensé peu aux autres. Je sais que Dieu te bénira. Restez branchés, abonnez-vous massivement sur JDM TV News. Je vous avais promis autrefois qu'il y a des nouveaux numéros qui vont entrer sur JDM TV News juste pour évangéliser et nous allons continuer à améliorer notre évangélisation. Nous allons évangéliser dans la branche ébélée. Donc, nous avons ce numéro et pour la évangélisation dans la nature nyonso et si ka nyonso zwami tika nzambe apambola yo. Restez branchés et abonnez-vous toi et ta famille. Abonnez-vous sur JDM TV News et moi je vous dis à la prochaine. Bonne année, bonne année, bonne année. JDM TV News, la chaîne des lumières. C'est votre chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous.